Apesi ba danseuse nyonso ya Fally mbote. Apesi ba danseuse nyonso ya Fally mbote. Merci beaucoup. Ah, New Arena le 25. Bana 3 Arena. 3? Eh, bakende bango nyonso. Bobina bino nyonso tout, na oyo azongaki ayaki ba planter ye. Cher ami ya boko. Encore ko planter na poto ezalaka cher eh. Plante na poto na yebi oh. plante na poto. Batemo na nana. Te nana leki ye. Eh, te na kitoko nana leki. Ba plante otie kweye kweye bomoni. Wala plante oyo kabela kabelaki ye te. Ayaki pa plante ayaki nga mpe na change coiffure te eh. Yaya na change coiffure. Nayebisi yo. Nayebisi yo. Ayaki kochange coiffure na poto ya okokoplante na poto. Ah, mystique eloko. Yo osaka na oplante na poto ayaya tika. Bazwaka rendez-vous. Ana nini ya ana numéro obengela bazwaka rendez-vous. Aya koplante awa. Asali retour na poto eh. Asala te ayaki mpo akangisa nga. Amona ngai na transparent. Invisible. Ngai naza transparent. Mwana Nzambe tozokanga boye ozokanga lokwa dessin animé. Yaya zongi ake bina ti. Conseil ya 25. Ah? Ake bina. Akosa nini? Ake bina yaya. Concert ya 25. Ake concert. Ake kobina. Oyo bako akimi ya nana. Bakala kiso bakimi ya nana te. Nalobi boye concert eza le 25 ake bina. Yaya la minute oyo na bibliothèque naye koapprendre. Mwasi faut koapprendre. Okoko bala ministre. Ministre ayeli oyo bainvité. Ozoyeba comment parler français toyeba cultivons la haine, cultivons l'amour. Yaya, napesi yo mbote yaya. Ah, napesi yo mbote. Tomoni trophée na biso oyo ecrée ba problème. Réponse. Réponse nango ezali c'est la haine, c'est la jalousie parce que bango bazwaka te ba fille ya makolo kilo bazozo babela mbasu bakoso mibale kotelema te. Ce qu'on a compris que garçon wana na mutu na a débile. Il n'est pas intelligent. Comment tu peux koya koloba ba obtenir ba propos moko boye ya mabe envers sœur na yo? Trophée non, le problème c'est quoi? Trophée asila eza ya famille libota te, eza ya babaku te, eza trophée oyo mboka na biso Congo, drapeau ya Congo etelemaki. Okomprendre nga? Trophée wana eza honneur ya ba Congolais parce que bakomi Sila DRC winner. Sila Bisalu DRC winner et non Sila Habacuc winner. Très bien dit. Yaya air moko to poussaka ba réflexion na biso. Eza te ke okei omeli diambe ebele, oyo bakisi na tembo, ba bien brune, mama bongo mbebo wana noir ala sala mutu to azala mbebo mwindo amela diamba. Oh, oyo sangani. Comment kozala na jalousie, okozala na haine envers sœur na yo? Yo oza mwana mobali, bawela mobali. Yo mwana mobali, movandi na télévision, ozwi libumu. Bato ebele baa ba deux fois deux fois te, ba 9 6. 6 ebaluki 9, 9 ebaluki 6. Koto bagumbaka ye, koto ye pa gumbaka. Yango moni bato ebele baoyeba ndenge o réfléchir te. D'accord. Est-ce que si la penya ndenge aza wana awuti tour du monde Mangela na biso, awuti tour du monde na ye, ayemba mo bunda 21, mwana Nzambe azala na corruption. Yaya tika zuwa, mutaketo tika zuwa. Yango mona vie na yo malgré succès sala. Omoni obima tazaka l'échec akomi lelo famille libota. Star akomi famille libota. Star. Oyebi elekela inga. Franchement na moni evenye mutu moboye awuti lokwa na akwei likwa nzete mutakala. Mone babela ndoki ye ndoki awuti na likwa nzete mutakala biya baba likwa kobo kima baba. Batindaki ye. Yaya na ye aza na jalousie na haine na Sila. Ye nani? Ye wana mutu batindaki. Mutu alata bien miko. Monaki na na. Alata nini? Bien miko. Yaya nga bilamba ba couleur esala nga misu pasi. Bleu, bleu ciel. Bleu. Esala nga misu pasi. Bleu, bleu de nuit. Oyebi eza na ba couleur. Musu omoni neti yo nde olati couleur no boye. Esala yo bien poani eza léger. Eza frappa te na moi lokwa moto apakoli mafuta mbila oyo ngalaka boye, abeta clignotant na moi, otie mpe opelisa tan dan, otie 4 fois 4, place ya libulu te, place ya ngomba te, place ya normal, yo otie tan dan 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 lokola la police ekekaka motu yake bato ala pene bonga nani boni buzoba boye ko. Mbote. Esala boye, naza tobanda mpo nga na moto na baquestion. Nini? Kasi présente émission. Na présente émission ndeni? Yo moto chaîne na yo boye koko officiel eya miso lelo moto tv te. Ofilmaki nga, me nga mo na présentaki chaîne na émission na nga. Présentation fo yo moko banda nga na osala présentation na ndenge na nga. Nalobi na Miss Lolo Moto TV. Tobandi te. Oyo écrase yango te, tobanda ya bien, mama. Bo eza mabe te, esi eza enregistré. Bandeko, moto bocomprendre ye kaka boye, tokenda ne kaka boye, tobandi émission. Nasepelanga nango te. Nasepela yango te. Wani? Émission nabwaki te. Kasi okobuka nongani na obanda. Na kasi Romeo, écrasé oyo, tobanda sikoyo ya bien. Bon, Romeo koécrase te, tokei. Merci beaucoup na baabonné ya Bolokoko officiel, bino bato bolingaka. Romeo, écrasé yango. Yaya, chaîne nanga, yopesa lwa chaîne nanga, tosola nini yango ko chaîne nanga, opesa lwa chaîne nanga, mama. Invité spécial. Ya nani? Ya yoko. Ya babakuke. Naza invité na yo, babaku babaku, bato bafandi batala biso. Ngai invité spécial na yo. Mbote na babaku, mbote na nyonso oyo bolingaka Dorcas Bolokoko na Miss Lolo. Lelo tobandika émission kabe parce que ye aza moto ya makelele, moto ya motu mpasi oyo bango ndenge bozwi yango. Merci na bino, merci na Lebo Mbuta, merci na Sam Kuku le nécessaire, motema yeme kuku, mama Zozo na Inde, Hervé Mbikai, happy birthday to you na mama na nga nalingaka mingi, mama Eme Kiongu e mama Elimbizi, hymne national. Bino tu bolingaka Dorcas Bolokoko oyo ya bino yeyo. Nazocontinue kaka, toza na Miss Lolo. Ezaka bambote, mbote, bonjour, bwaka mpe mabanga, bwaka ta 5 yo olingaka lipilita molai, bamboka mpe mabanga na liaka te. Toke kasi. Bonjour, bonjour, bonjour. Na baoyo nyonso balanda biso na Bolokoko officiel. Merci beaucoup na bacommentaire, merci na bapartage ya émission, merci na ndenge bozotala biso. Nasengaka botala biso du début jusqu'à la fin mpo borate matière te. Napesi na mbote, mbote na babakoki nyonso na obwaka wana eza na compte na biso mibale. Bato nde na obwaka nde 5 Mama Zozo aza bakuki, mama na biso, nalingaki makasi. Bonjour na mama Zozo, notre maman na Inde. Bonjour na président Yoshua, le président de tous les Abakouk, papa motema monene oyo asupporta biso kaka nde tozalaka. Mbote na mama Kati Kanika, mbote na mama Elimbizi, hymne national, mbote na mama Elisabeth Monje Mbengai na Suède, tonton Alain Akwete ya Mundala, le vrai Gaulois, le vrai Gaulois ya. Mbote na mama Afi Mayemba, mbote Afi Mayemba Abakuki, mama Evete Pemba Abakuki. Napesi bino bambote ebele. Napesi mbote na mama, ma maman chérie, mama Gerda Kidinda, mama motema malamu, napesi yo bambote ebele. Honorable Junior Loboko, babi bana Limete, hein, vote utile. Député oyo asala asala eloko te, kovote te, tiela ekiti ya basete etobole lisoko. Mbote na honorable nanga Junior Loboko, babi Jika Solo akiti déjà, aza sur le terrain, donc veut dire numéro 64 na provincial. Merci beaucoup. Numéro 15 eh. Docteur Mole Patient. Mole Patient. Eh. Mole Patient. Moto abimisi de basi babota gratuit. Mole Moto Patient. abongokesaka na ye. Bana Moamba, le numéro 15. Moamba. Bana Moamba. Nabi, bon, voter utile. Honorable Mole Patient numéro 15, le stratège de Moamba. Babi veut dire moto mayele quoi. Moto asali kelelo basi na bino. Eh, ba mama na biso. Neti nga boso na zwi zemi na nga na minute na bota gratuit. Président Fatshi, merci beaucoup. Babi na présidence to bota te numéro 20. Fatshi Béton, Mukwa Tombolo. Babi Moula Kwasa, Fatshi Mai balobi 20 sur 20, c'est le numéro 20. Na Funa, mama Ariette Wamu ya biso moko. Fondation Ariette Wamu etikaka bato te, mama ça toujours, ça toujours action. Na Tshangu babi José Kanyeba Bukasa numéro 22. Babi signe à victoire. 22 22 signe à victoire. Numéro 20, tu voté le 20 décembre. Fatshi Béton numéro 20. Donc le 20 20 yango boni bakomi 20 sur 20. Merci beaucoup. Yaya na sisi te. Totika na député moko te, yaya. Nani? Oyo Kisenso. Ah, honorable Espoir Toko. Omoni sikoyo olingo abosana papa honorable Espoir Toko. Ya numéro 6 ya bana Kisenso. Yolande Loboko, ma grande sœur chérie, babi marque YLBK. Ya Yolande. Hein? Maison de couture Paris, yaya colis ezoya vendredi déjà, samedi colis ezokoma. Yolande Loboko. Mwasa mayele Bibiche Loboko. Ya bango na bandeko ya sika loboko te. Famille Loboko na bwaka ba César Loboko, ba Gigi Loboko, bango wana te. Basika Loboko. Famille Loboko. Babi Bibiche Loboko, mwasa mayele, mama sociale na kati ya association Arc en Ciel, oui. Association oyo etravaillaka en partenariat na Miss Lolo Moto TVD. Babi bo voter utile l'honorable Nabi numéro 64 pour na bana limité. Le numéro 64 Junior Loboko. Merci beaucoup. Merci. Voilà, l'émission, ça commence. Cher ami Abakouk, cher ami gaulois ou gauloise. Et Lili Tete, mwasi ya mbongo, mondele, babi mwasi ya pembe, ya kitoko. Aza vraiment Abakouk ya makila, bosabone. Ba Abakouk, bokebone, kosabone na LT News ya Lili, ya Lili Tete, mwasi ya mayele quoi. Likolo nango asala na tosungana. Merci. Télévision. Merci. Mpe marape ko yaya. Nameli na nini loni na pembe. Déjà omeli bakasi, on dirait tout. Nameli me na retraite yaya. Nameli secret. Likambo ya retraite edérange baba. Baba kuta dérange te, moto liboso abimi. Retraite omela masanga bakasi te. Nabi boye, seul secret Yesu amata nango na croix, salakisa badisciple na ye kobongola mai vino. Mpona secret nini? Secret oyo nganga azalaka soki alakisi mwana na ye, alakisi neti nde Kofi alakisi afali koyemba ti babombela ye bastratégie mosusu. Yango moni Fali na nzembo oyo bayembi ya Rumba Forever, azokoka te faire alie ye. Ok. Ah. En tout cas, napesi badanseuse nyonso ya Fali mbote. Merci beaucoup. New Arena le 25. Bana 3 Arena. 3. Eh, bakende bango nyonso. Bobina bino nyonso tu na oyo azongaki ayaki baplante ye. Cher ami ya boko. Akor koplante na poto ezalaka cher, eh? Plante na poto na yebi plante na poto. Nazoza boye. Bon, nalobi est ce que bana na bani afingi Romeo, nafingi déjà. Oh, yo osaka moke moke, olingi nga nazwa biloko abonane te. Ah. Nabebisa biloko akopa oponde. Te, tika biloko ozosala oyo. Mama nde aza boye, mama na biso olingi te nazwa mwa loso na nga. Oni batrophée, pesa nosongo batrophée. Napesi batrophée asila bisalu mbote, mwasa mayele, le technocrate. Ah. La technocrate plutôt, parce qu'elle est une fille. La technocrate. Tia bango na rage mona ba Socrate. Asila. Tia bango na rage mona ba biographe. Yaya la minute oyo la bibliothèque naye koapprendre. Moi s'il faut koapprendre, okoko bala ministre, ministre ayeli oyo bainvité, ozoyeba comment parler français, toyeba cultivons la haine, cultivons l'amour. Yaya, napesi yo mbote yaya. Ah, napesi ye mbote. Batrophée boyambi yango bien déjà. Nayambi bato trophée, trophée wana eza likambo te ke toyamba kaka. Bato oyo basimbi, basimba na bango, merci beaucoup parce que bosimbi. Mais biso on va fêter avec Mamsi la Bisalu Pomba Scène, la technocrate. La sinologie, c'est une science qui étudie comment prendre du succès et conserver la sinologie. Omeli nini oyo yaya? Nameli eloko te, nameli yo. Ke malembe kasi. Nalangwe te Jova, nalangwe te, aleluya babe, naye kosopa motema na ngai naye powa mashia nalela na lolenge nini yango e. Oh, oh, Nkolo, oh, Nkolo, yokamela ngai. Ana azwa zemi likolo ofandaka na sa makolo ya Yesu. Bapesa ye Samuel, prophète ya makasi. Prophète Samuel ayoka voix Nzambe trois fois. Akepa Eli: papa, obengi nga? Bayebisi ya tour, soki oyoki moto abengi, alobi: me voici Seigneur, je suis ton serviteur, envoie-moi. Eyeba biso baoti servante de l'Éternel. Na basila. Eh, biso na basila baservante de l'Éternel. Voilà, Miss Lolo, tomoni. Trophée na bino oyo ecréé baproblème. Trophée na biso nyonso, donc kasi na yo. Bacook, non? Oui, c'est très bien que je sois bacook. Trophée na biso ba oyo ecréé baproblème. Oui. La jalousie ecréé, jalousie ecréé baproblème te, créé haine. Eloba na yo te, nabosana. Yo s'est posé, kasi yo moko répondre. Tomoni trophée na biso oyo ecréé baproblème. Pesa kasi réponse. Réponse nango ezali: c'est la haine, c'est la jalousie, parce que bango bazwaka te bafille ya makolo kilo, bazozo babela mbasu, bakoso mibale kotelema te. Mais Sila asombi trophée, c'est vrai. Sila aza na mbongo asomba trophée kuna na Zambie. Bon, ata kutu so asombi, bango mpe baza na mbongo bayesomba te. Akangi mutu te, akangi mutu te, yaya. Na Zambie, pays oyo baoloba anglais, pays anglophone, Sila akepi ya bango mbongo, acorrompre, acorrompre bango na langue nini? Na English for African. Oh yaya, ero moko omoni na vie ya naye sikoyo, natia sikoyo ki sérieuse. Na vie, il faut aire moko kotalaka eloko oyo nazoloba ebimisa ngai zoba, ekomisa nga ridicule devant le gens to baocomprendre ke naza moto ya mayele. Omoni maloba mosusu, ntango oloba neti Junior abike Esila asombi batrophée te, nabona nga te, mais faut toloba, yaya, il faut kotanga nyama na nyama na eloko nango. Ntango oleki na télévision, bayoki olobi ke Esila asombi batrophée, directement bato bamoni yo, mutu na yo eya zéro wana, eloko te. Omoi motu mosusu akoloba français, français eza intelligence te, ocomprendre? Mwana mosusu abanda koloba français dès le bas âge, epa na bango balobaka français, mais oke na classe, be mwana na ba zéro azwaka, balakisa mwana wana, mais mwana na mema misu 20 $ na classe. Mwana ake nzala na libumu, nda obima premier de la classe. Mwana ake nzala na libumu, nda osala bana bayele badevoir, bana ya bato mbongo. Parce qu'on a comprendre que garçon wana na mutu na ye débile, il n'est pas intelligent. Comment tu peux koya koloba, oteni bapropos moko boye ya mabe envers sœur na yo? Trophée, non, le problème, c'est quoi? Trophée asila eza ya famille libota te, eza ya babaku te, eza trophée oyo mboka na biso Congo, drapeau ya Congo etelemaki. Ocomprendre nga? Trophée wana eza honneur ya bacongolais, parce que bakomi Sila DRC winner, Sila Bisalu DRC winner et non Sila Abakouk winner. Très bien dit. Yaya, aire moko topusaka baréflexion na biso. Eza teke okei omeli diambe ebele oyo obakisi na tembo babia brine, mama, bongo mbebo wana noir ala tala mutu to azalaka mbebo mwindo, amela diamba oyo esangani. Amela diamba te. Etali nga te soki amela to amela te, mais ngai nayebi ke mutu nyonso ya mutu amela ya mbebo noir, bamikonzi kuta ebele babayaka noir. Oh, no, eza mabe te, ezodépendre na ndenge oyo ozomelela yango. Soki olongolaki mbuma, ekosala mabe te. Mais diamba mosusu mpe esala monene. Boko tala, eya na bato mosusu amela diamba, so abandi olia, olobi oyo ndoki, olia na bamonstre to nini. Mais diamba nde moto elesa ye. Eza na diamba mosusu omeli, mayele esili, okomi lokola kizengi. Komo kozala na jalousie, okozala na haine envers sœur na yo? Yo oza mwana mobali, bowela mobali. Yo mwana mobali movandi na télévision, ozwi libumu, bato ebele baa ba deux fois deux fois te, ba 9 6 6 ebaluki 9, 9 ebaluki 6. Koto bagumbaka ye, koto oyo mpe agumbaka yango. Moni bato ebele baoyeba ndenge oréfléchir te. Est ce que Sila mpenza, ndenge aza wana, awuti tour du monde, Mangela na biso, awuti tour du monde na ye, ayemba mo bunda 21, mwana Nzambe azala na corruption? Jamais. Nzambe alingaka corruption te. Soki Sila corrompraki bato ya Zambie, seke alinga abima te. Mpo yo oza na jeune ya 21 jours, okei soki ocorrompre, esimba te. Nzambe asila ngai alobaki na baange bavota Sila. Preuve ane, abima winner parmi bato bazwaka ba 1 million de vues na jour. Sila abetaka biso ba 100 000 vues, mais bato bazwaka 1 million de vues na journée moko, Sila abimi premier. Eya likambo monene, eza honneur ya mboka. Trophée eza koaccompagne na enveloppe oyo ekende na ministère ya Culture et Art. Yaya, tika zuwa, moto aketo, tika zuwa yango. Mona vie na yo, malgré succès asala, omoni obima te, azaka l'échec. Akomi lelo famille libota star, akomi famille libota star. Oyebi elekela nga, franchement, namoni ye mpenza motu mo boye awuti lokwa akwei likolo ya nzete mutakala. Moni babela ndoki ye, ndoki awuti mpe likolo ya nzete mutakala, biya babali so akobokima mbango. Nde namonaki ye. Te, batindaki ye. Yaya, Na ye aza na jalousie na haine na Sila. Ye nani? Ye wana moto batindaki. Moto alata bien miko. Omonaki na alata nini? Bien miko. Ya yanga bilamba ba couleur esala nga misu pasi. Bleu, bleu ciel. Bleu. Esala nga misu pasi. Bleu, bleu de nuit. Oyebi eza na ba couleur. Musu omoni neti yo nde olati couleur no boye. Esala yo bien po ani eza léger. Eza frappa te. Na moi lokwa moto apakoli mafuta mbila oyo ngalaka boye. Abeta clignotant na moi. Otie mpe opelisa tan dan dan otie 4 fois 4. Place ya libulu te, place ya ngomba te, place ya normal yo otie tan dan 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 lokola la police ekekaka moto. Yake bato ala pene bonga. Nani? Boni buzoba boye ko na bato ku bavanda na poto baleki sila na olata te ka ye moto aza na Kinshasa. Yo mona bango bayaki baotala tolata nini, akeluka Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent oyo wapi oyo batekaka kuna na bato bayibaka, mais sila azolata mpenza ebimi mpenza, oyo mpenza ebimi lelo, asombi alati, aotala bijou kibaka ya sila na kingo. Yo mona te place mona ti ba vexas. Nani? Vexas ketch ya vexas. Ya kato. Ba vexas ayete na kato. Kato ata robe ya alataki wakitaki nango kato bateka yango. Bilamba fifi. Oh ouais. Il fait avec la vie. Troisième niveau, troisième qualité ya circuit. Peut-être qu'il tombe avec ça, ça là. Troisième qualité circuit. Et puis yo nalobi ya zela no pardon. Si la sombaka elamba na poto, na kati ya maison ya chache, sila akei asombi, ake asombi eloko na série ya sika ya Dolce Gabbana, omona chaussure asala nango na c'est trop tard. Yaya, okoki koimiter moto, okoma motu te. Bible eyebisi biso nini? Soyez les imitateurs de Christ. Yo osambelaka te, okopie Christ na makambo nyonso? Non, non. Kasi kolinga mpe mwasi te, kolinga mobali te. Christ akufa chaste, mwa mobali akufa 33 ans. Olinga Nzambe akata vie na 33 ans? Nga na boyi. Yesu opesaka vie molai mpo alobi pour le plus robuste 80 ans. Komisaka kuna papa na plus robuste. Osala bato benza makomi to 80. Yaya, naza mwana Nzambe. Ngai Nzambe ayebi ngai, nanyokolaka bato te. Naloba vérité na ngai nde koma oblesse bango. So na ye na Lévitique 18 22 à 23, babi tu ne coucheras point avec un homme comme tu couches avec une femme et a péché natei parole de Dieu. La femme ne s'approchera pas d'une bête pour se prostituer avec elle, c'est une abomination. Lelo monde ekomi na nini? Abomination. Mwasi azocoucher na moninga ne mwasi, mobali azocoucher na moninga ne mobali. Yebisanga, confusion ekoti na kati ya église, confusion ekoti na monde. Siko nga namoni boye, tant que fille de Dieu, nakanga monoko. So babomaka, babomaka pour la vérité. Martin Luther King. Olinga boye. Lebo, lebo video. Lebo mbuta, napesi yo mbote te. Ngai te wana biloko asila, miso baza baboko asila. Lebo mbuta, Miss Lolo. Oui, naozela mbongo bonane. Ye asali retour na poto. Asala te, ayaki mpo akangisanga, amona ngai na transparent, invisible. Ngai naza transparent, mwana Nzambe. Ozokanga boye, ozokanga lokwa dessin animé. Yaya zongi, ake bina ti concert ya 25, ake bina. Akosa nini? Ake bina yaya, concert ya 25. Ake concert? Ake kobina. Oyo obaki akimi ya nana, bakalaki soki akimi ya nana te. Nalobi boye, concert eza le 25, ake bina. Omoni nana aposte, sila afélicité. Oh nana, bafana mwasi afali pupa number one, la première dame, yo nde makambo. Bafana bayembela nzembo na Fali, bayemba yemba mbala tapi yo mbote. Mwasi kitoko nana ketchup, oyebi kozala kitoko, taille ya élégant, oza mpenza kitoko. Bakakolona wapi libele kande mobali nofali alinga libele ya monene, mwasi ya mwindu kande. Ezalaka bo mwindu batema na nana. Te, nana leki ye te na kitoko, nana leki. Baplante oti ekweyekweye bomoi. Wana plante oyo kabela akabelaki ye te, ayaki pa plante bape na change coiffure te. Yaya, ala change coiffure. Nayebisi yo, nayebisi yo. Aya kochange coiffure na poto, ya okokoplante na poto. Ah, mystique eloko. Yo osaka na oplante na poto, ayaya, tika. Bazwaka rendez-vous, ana nini, ana numéro obengela, bazwaka rendez-vous, aya koplante awa. Zonga. Émission libwa nde ya liboso elibwaki. Yaya, ana mbongo plante te? Aza na mbongo plante te, aza nango te. Eh, mais Olga pa kabeli asombaki perruque yango. Namonaki te, nayokaki balobi ke nakendaki kozwila bana na banda. Nafingi mutu lili tete, nafingi da mutu. Olobaki Olga kabelaki. Mais eza perruque bakendaki kozwile cadeau. Epa Miracle. Toyokaki yango. Et puis nayokaki, natali émission moko boye pa Mamu International. Mamu, napesi yo mbote, merci beaucoup na dédicace. International. Miracle, ntango ayaki, amonaka ye te. Bayebisi, bapesa numéro na ye, aboyi. Ok. Aboyi mona ye ngulu. Aboyaka, aboya, aboya mwana mwindu. Oh. Amonaka ye te. Biso mwana mwindu. Ah, wana ngai te. Ese ese de Panama, napesi yo mbote. Mida Thaïlande, napesi bino mbote. Akomisi mwana mwindu. Moura de la Presse, napesi bino mbote. Akomisi mwana mwindu. Wana ngai te, ese. Miracle aboyi omone. Boyaka ntango ayaki, abi oyebiki ngai natambola te, bapesi ata numéro, aboya. Émission ezali. Wana soki ye moko nde partir ya kuna basinga Miracle. Aza na place ovanda, ovanda wapi? Ah. Yo so mona moto osala succès, mais oza ta na fan moko te. Mais mama ya Sephora aza ndako. Fan, ata fan moko te. Aya oyamba o mama na nani? Mama ya Sephora. O wapi? Yavanda na studio, o studio mokie. Nga mpe nakolouer nanga mpe studio. A Malika asala na poste o. Asala wapi? Na poste, asala na poste. Ya moyibi, asala poste. Keba, koli noleka mpa na ye te. Fongola poli. Miss mayoka yango za prison. Nalobi komba mutu, yebisanga mutu nini nga nalobi ya nga mpe papa biso asala na poste. Ngai aza mwana directeur ya poste. Mon père travaille, papa na nga. Omoni sans film takabolon, papa biso bamapango nyonso minene omoni wana na sans fil wana, papa biso mutakabolon. Tozali na trois parcelles na sans fil. Oui, wana directeur nde nafandi boye. Oye, papa biso soki alamuki, akobeta Dorcas, okomisa mwana n'importe analyste, okomisa mwana analyste. Na nini? Ochange mwana badole dole. Papa biso ezalaki nakoma directrice na société, na remplacer grade na ye, mais yokomisa ngai analyste mpo ozotuna nga baquestion. Nakokata émission combien de minutes kuna? Manike, mais babi okomi loka Manike babaku. Ngai, ah, Manike monoko minene bongo, nakoma ndeni ndenge mona ye seke monoko nanga fe koma lokwa ya pitbull. Baninga bacontinue toujours oyambe. Manike visa na elimwe, visa Manike limwe, visa Manike babetaki ona barke. Miss Lolo. Miss Lolo. Yaya, visa Manike limwe, balinga nyonso bakei. Manike visa limwe. Miss Lolo. Yaya, sali bango mabe. Naobi boye. Oui. Naza très sérieuse, natie pema. Tomoni na video na Igor 2 minutes. Ayaya, wana bato na ye te, yaya. Bato ndeni? Moto akidi, yaya, bazwa chaleur ya kini. C'est-à-dire, plus explication. Bafani na ye, eh. Ozokomprendre, moto alukelaka baproblème ye. Naza na likambo na olinga naloba, me na meli nakoka te. Na plainte na parquet ya Kalamu, naboyi koma na Gombe ya bonane yango. Bafani na ye wana, bafani na ye bayo oyambi, bazwa ata mwa chaleur ya RDC, mwa moto ya RDC, mpo mikolo na poto malili ya makasi. Sikoyo bato Nzambe, Bible elobi bato mibale so bayoka malili, basangana mpo base chauffe. Kasi Bible babi bato mibale so balali mbetu moko, bayoka malili, bakangana mpo base chauffe. Bible ekenda profondeur te, mpo so balobaki makambo nyonso tu, bato balinga bakóma na bango na facilité aloba bétise. Babika basangana mpo base chauffe. Yo osangana ndeni? Nasala. Kosangana te, yaya, base chauffe. Namona nanu te star azanga fan. Atako nga Miss Lolo oyo nakoleka kote mo boye, omona mpe bafani na nga baobeyelanga. Photo sans fan. Sans fan, ayaya, pardon. Sila Nzambe alola bomba yo mm. Abakiselo mikolo na se na moi mm. Bafani babakuki babotama lisusu lokola mayebo baobotama na nzete ya mbila okay. Lokola makokolo ezobima na nzete ya mbila oyo bakati mm. Babakuki bobotama ebele. Ndoi na nga Ange Micheline, bakisa ba ange ozola ndoi ti na lola yaya bona kosi Ange Michael komo ye nani? Ange Michael soki olobi mais Michael kasi eza Micheline ah. Oh, Michael eza na anglais mm. Micheline na français mm. Mishka na lingala mm. Likambo eza grave. Grave nayebisi yo. Nyonso oka trophée. Batrophée asila, bato ebele basalaki crise mm. Yo comprendre tete batrophée ye azongi poto mm. Aza na posa mona trophée te, akosala crise, akobela tension, akozwa ye aondima te mm. Mpo nini bapesaka sila chance te mm. Omoni bato oka baminimizaka na mokili mm. Même na famille, papa so oboti bana o mama na opesa bapapa na biso bavandi napesa bango conseil kozala na parti pris te na bana. Linga mwana nyonso tu mpo oyebi oyo Nzambe opambola te mm. Oyebi pourquoi Joseph batekaka ye na bandeko ne bamona bolingo ya papa na bango elekaka makasi envers Joseph mpe likolo nango na suka. Tala na, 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 na Genèse 49 ntango mm. Jacob abengi bana na ye mpo apambola bango mm. Ya liboso abolir ye parce que tu es monté sur ma couche mm. Toi ma prééminence mm. Je ne te donnerai pas la bénédiction mm. Aye na Levi na oyo mosusu oyo bakataki bajare ya bato mm. Amodir bango ma aye na Juda mm. Abi que le sceptre royal ne s'éloigne pas de ta main. Apamboli Juda mm. Okay. Papa koka mpe kolimbisa mm. Ata soki riba yango abimaka na mwasi na ye mm. Ye azalaka na basi ebele mm -hmm. Toboyi te, eza inceste, babongisaka mm. Mabodir ye me mwana na liboso mm. Joseph oyo aza avant dernier, alingaka ye makasi. Yango moni ntango bakangaka babomi Joseph, baye oyebiseke Joseph akufi, papa akotaka jeûne. Oh. Là, on a contre un jour de prière. Mais bango neti David, ntango mm. yaya Salomo oyo basalaka na ekobo mm. Omoni, il faut kolandela histoire ya Bible po comprendre makambo bango bien mm. Salomo aza deuxième mwana mibale mm. Epa David te, mais mwana mibale epa mwasi ya Iri oyo babota na David na nde basala ekobo oyo ya liboso mm. David alalaka, alataka saki mm. Nde omona bataonda balata saki, apakoli mabela jaune mm. Abandaki kobondela Nzambe ayoke mawa, alimbisa ye mpo abikisa mwana ye okay. Mais jour mwana na ye akufaka, David atelemaka mm. Asokoli, ase parfume, atie, apakoli mafuta, alati bilamba na propre. D'accord. Na matanga me moto alati propre. Donc faut kolinga bana nyonso ndenge moko. Sila a été minimisé par le sien mm. Kapo alobaki tout le monde est hypocrite. Voilà. Na nga mpe na kati moto alobi na nga mpe na kati nde mo wana bahypocrite basepela te mm. Mais vous êtes des hypocrites, bande des hypocrites mm. Bosala semblant ya olakisa silake bolingaka ye mm. Maswa bolinga ye te. So olinga motu, succès moto ala fo sepela nango, élévation moto ala fo sepela nango. Babi le panier circule encore. Eza ta ya Sila, lobi toyebi te soki ezala nani. Bino bosala succès, Sila sepela na succès na bino, mais mpo na nini ya ye esala bino keto? Miss Lolo. Oui. Na ntango ya injustice nasepelaka te. Moi, j'aime pas de l'injustice. Bible epekisi. Epekisi makasi. Nzambe babi il est le juste juge. Ok. Oui. À moi la vengeance, à moi la rétribution. Vengeance eza ya Nzambe, rétribution eza ya Nzambe. Et puis justice ya solo eza ya Nzambe. Moto ya mokili akosala justice, mais alukaka mwa eloko mo ekota na kati. D'accord. Neti na makambo eza makambo afundela motu likambo ezanga ntina boye, mpo kaka nalobi yaya olobi français mabe, zwa ta ya kotangaka. Nga naye bibliothèque, naye koapprendre. Tolanda bena na bibliothèque na kamwe osali na bibliothèque. Naye koapprendre. Koapprendre nini? Français yo nga nakoka, nga nakoka te. Je ne m'occupe pas de moyo ofunda bango. Yoki, pourquoi tu pourquoi tu justifies? Là, tu veux faire quoi? Là, tu veux faire quoi? Avant que miracle avant ma français ma Là, tu veux faire quoi? Miracle fatu na olingo mikolo ya ya. Eh, la question mbote miracle fatu moi c'est kitoko eh mama boss na. Nga la betelo lisolo bo bosa kabela mbongo na matanga visa. Miracle fatu babi nga olingo. Na beso ba gros bisous fatu miracle. Ba benga fille de la rue. Mais fille de la rue tu parles bien français. Eh osantaki français sila na te na atindi te yaya tina eza mwelo abonani biso mosala biso kosenga miracle fatu miracle etinaka boboko bonane na fete bata Christian Shoga atindela ngai Christian Shoga na simbi nini na trophée na biso na Ada Ilunga namoni Ada longa moto ya famille libota te aboya ni bango aboya libwe nini misolo natuni question yaya nyonso ya nde ekoma kaka même na question même na question nange ekoma mabe na pose ka question kosala bafilme akotisaka na nini oyo oui napesi Ada Ilunga mbote. C'est mon frère, naza problème na ye te. Juste Karine Pala asali, il y a beaucoup des artistes basali yango te, mais Karine Pala pense. Karine Pala azali na mbongo na ye yaya. Yo mona ye na président de la République te baopesa trophée oyo aganye. Aza na mbongo aleki bango bataketo. O ngai naza o ngala fantante. Yo oza na mbongo yo. Yo oyebaka mbongo. Mama Henriette Wam yo oyebi ye. Oyebi mama Henriette Wam. Ayebi te. Yebi docteur Mole Pasa. Oyebi Junior Loboko. Ayebi te. Oyebi Yayo Loboko. Ayebi te. Oyebi Michi Loboko. Ayebi te. Ata Fati Béton. Ayebi bango te. Oyebi bango. Ayebi bango te. Oh. Karine Pala alakisi geste ya gratitude parce que si naza na problème na Karine Pala te. Très bien. Oh. Oyebi eloko ezosala na bamama théâtre na bapapa théâtre ata moko ta félicité Sila boya mite ya mabe. Ateka bamba. Oh, ya sala 23 ans na Côte d'Ivoire olinga Sila te azwa ta trophée libagi te. Miso katemi. Tala kombo totangaki na betika na betika lisolo. Asala azonga maboko pamba ofera yeba okozonga maboko pamba okozonga maboko wololo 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 nzela ekokomela yo molai ya cotisation okolinga okoma yo kilo e asala félicité Sila ti asala te mosu aza me nga nalobi bo na ndenge mabe te bacomédien nyonso bapostule bozwa te na répéta ngo su lelo na ndenge mabe te toza na baproblème sérieux toza na baproblème sérieux na théâtre ata mokolo moko te bato baolinga bakebongisa mboka na parlement wana bafandi bapesa conseil bafandi baloba na parlement bakeloba nini mama minene yaya yo eloko elekela ngai moto avanda na Gombe baye okóma mwana Tshangu mpo na élection surtout kuna Tshangu omoni na Tshangu kutu bakovote bino te. Tika papa Ethiopie kimia. Te ngai nayoba moto ya Gombe mosusu motu moko avanda na Gombe apostule na Tshangu ye te ye nazokipe te motu moko avanda na Gombe aye kopostule na Tshangu nazo eloko ngo elekela nga te wana aza papa moko boye nayebi ye te wana wana ye te naoloba ye te mais naolinga nayesa bato boye bana Tshangu bayaka koyiba biso bavoi nsima bakeva na bandako na bango babosani badifficulté oyo biso na Tshangu tozalaka nango mwana Tshangu moko te avote député oyo elongi na ye tomona yango na Tshangu te. Il faut balakisa biso ndako ndako oyo babota ye esika akola na place avandaka soki kaka alobi adeplaça avanda na commune Kingali apostule na commune place avandaka toya bazoba na bino te boye bosaka na bana Tshangu pwani bana Tshangu baa bazoba na bino bino bomona biso kulu tokomi na suka. Badéputé nyonso banani bazwa te tokomi na suka merci na batemps fort. Batemps fort nini batielwa? Tela bino batemps fort ekoma ta 30 tena batemps fort gouvernement otya kuna ekoma 30 minutes ekoki 30 nga commence émission 30 minutes na chaîne oyo ça va kasi. Mama esili te émission esili tokata bobeta ozela peine de mort. Peine de mort wapi naboma mutu lobi nazali na lingwala naboma mutu oh nga naboma mutu peine de mort bamaître avocat baza baexplike biso peine de mort eza ndeni mutu kutu mosusu abomi mpe mutu akela parole matisi na nzoto akomi transparent bamona te. Eh, peine de mort. Nalobi boye, ngai naloba vérité. Donc bazwa yango ti 2040 bakoyoka bala l'aise. Batika bango te. Yo mpenza bakoma olukela nga mobali mo boye mpo baposte nga ya bokozwa nga te oyo mwasi ya mayele oyo wapi mikolo nde nazo bapele mobali ya poto te bazoluka ndenge bapublie ngai, baluka ndenge bapublie ngai. Yaya, okozwa te. Nasala yango te, nyonso etikala na douche solaki esukola. Mbote. Mbote, merci beaucoup, merci. Napesi mbote na bato tu oyo bolingaka biso. Nazosepela na bacommentaire na bino, naosepela na bapartage ya émission, naosepela na baj'aime, naosepela na ndenge boza kos'abonner na chaîne ya Bolokoko officiel. Nasengi mpe boya kos'abonner na Miss Tolo Moto TV d, esalanga bien. Mama na biso, mama conseillère na biso, mama Zozo na Inde, napesi yo mbote, mbote ebele na président Blaise Ngoi na Afrique du Sud, Barbine Nduku, Biam Queen, papa Charles na Afrique du Sud, napesi bino mbote ebele. Maverombi ya motema kulutu Porto, Maverombi ya motema kulutu Porto, napesi yo bagros bisous, mama. Merci beaucoup. Eh, nasisi na te yaya, tika babiloko alosala. Dorcas, oyo eza bapeola babonane. Nabwaka ye Mavero te, nabosanaki, nabwaki ekasiko, nabwaki Bibishi Loboko. Yaya chéri, napesi yo mbote ebele, femme, femme au grand cœur. Maman aliaka na bademini, aliaka na bahomme de vieillard, aliaka na bashege, aliaka na batutu, baorphelin, baveuve, mama sociale, mama présidente ya association Arc en Ciel. Na pio mbote ya Yolande Loboko, marque ya elamba YLBK, maison de couture Paris. Mbote na honorable Junior Loboko, respect belé. Babi numéro 64 na Limete, numéro 15 na Moamba, docteur Mole Patient, numéro 20 sur 20, Fachi Béton. Merci beaucoup. Merci, Miss Lolo. Nga komona mpe mbote eza te parce que nalembi. Le bon mbuta. À la prochaine, bye bye.